largabu, mami nina teni chopam flabu, bobu stada sopa dodu, mami nina tabu preng. Guya kembo na lobipo, epaina Yahweh. Alleluia, alleluia, alleluia me. Kembangu ya kembo, ya kembo na lobiko, epaina Yahweh, epaina Yahweh. Alleluia, alleluia, kemela yengu ya kembo, ya kembo na lobiko, epaina Yahweh, epaina Yahweh. Yohana monaki makambo ya kokamwa, amonaki na esambiselo, bato batelemi baza kosambisama na buku oyo ya bomoi. Oh, ngai nakokende kokutana ngai nakomata yema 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 nakokende okokutana lokola Elie pembeni ya mai ya Babilon tofandaki banso lisanga tozalaki kolela mpe kobanza Siona mboka ya bandoto na ngai mokonzi kosi na Yuda alakaki nga koya tokomata nelongo yemba yemba nakokende okokutana nakomata oh ngai nakokende okokutana nakomata lokola Elie chantons les chants de l'agneau. Louez-le, il est présent, il agit. Louez-le, à son nom tout genou fléchit. Abawaye, Chidobochane. Louez-le, il m'a promis la richesse. Louez-le, il m'a promis son esprit. Louez-le, il m'a promis la paix. Louez-le, il m'a promis qu'il viendra. Shabana wanye, Chinanga jane, Mawe shawane, Kangwa yude. Isuna motema nanga, olingo na yo sukate, obenganga oye bitina, sango na yembelaka yo, opesanga tina papa, okonzi ya bomoi na ngai. Louez-le, je suis la co-héritière. Louez-le, okonzi ya motema na ngai, yo nde kosi ya bayuda, papa na kembo eza yo, eliki ya motema na ngai. Oya oya Bitumba Bitumba Eko elonga la victoire. Oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh. Yawalobi, Yawalobi, oh Yawalobi, toko kende na mboka.
La jeune fille. Ah, bien, Ouais, bon, ça va. Tranquillement. Bon, et donc on est ici sur Awalelo, en tout cas, peut-être les ala qui vous comprendre, et donc on est ici sur les lots de Aweza, il y a Tata Oyo, Mutamavo, Yaka Mano, ça peut venir. Ouais, il faut nous m'avons. Ingénieur. Et donc on est ici sur Yamini. On t'a mis la main à tous en confiance sur le doyen. À Kokisi des mystiques et à vie. Alors, les anniversaires, il n'y a pas d'anniversaire. Papa, maman, nous allons aimer. En tout cas, dans cette place qui, le télémission de la papa, maman, je les anniversaires. Puisque c'est un peu à vie, on va passer ici. Qui sont mandis là. Alors, qui ne sont pas dans l'eau. Tant que vous avez les bois. Faut que les wapi, les. Merci Yaya. Les enfants de la maison. Famille. Bokeba 50 ans et poco. Ok, le lenge boyoki, 50 ans ils ont quitté, ils ont voir demi-siècle à vie, puisqu'à là, na coutume na biso. En tout cas, tous à la même le temps de la journée adversaire. Pour tout le monde à la tête, ça n'a pas na. What gâteau?
Alors, kasi toyemba tozala yembre toyemba mutu nyonso atukame moyemba mabe tokosepela bayoka mongongo na yo. Tobanana na micro. Tobanana va te décoller. Komoni ndenge bayaki kala baza na mia. Kotona obima bien te. Toza na njala. Mais sikoyo to élevé nano mutu oyo atikisi biso bandako na biso. Eza papa mavo maman matondo tokende. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ah, tu m'as Joyeux anniversaire. André, Macano. Papa, Papa Lik. Nicole. Pardon. Allô. Père double, père ça na micro. C'est bon. Père ça na micro. Maman est moïse micro ça na. Simon. Tokana tozala mosala nzambe awa atuka na ndenge toza o mpe asambelaka tosanga motema na ye na miniti oyo esika azali abondela mpona kopambola lesemavo bible soki oza na motema kopambola bamindinga nzambe mpa kopambola yo me toza na paster Luc na paster Willy topesa parole mpo akamba biso na mabondeli mpo apambola mpe ndeko mavo. Nous allons prier. C'est quand même beau de voir l'émotion. C'est quand même merveilleux de voir une personne dans le temps où il ne sait pas retenir ses émotions. Mais nous voulons bénir le Seigneur. Si nous sommes là, c'est pour notre bien-aimé Mavo. Si nous sommes là, c'est pour lui. Et nous voulons bénir le Seigneur par rapport à son anniversaire. Seigneur Dieu, nous voulons te rendre gloire et grâce. Nous voulons te bénir pour ce temps merveilleux, Jésus. Pendant, Seigneur Dieu, les demi-siècles, tu as donné la vie à notre bien-aimé Mavo. Seigneur, chaque jour, tu étais là avec lui. Seigneur, nous voulons te rendre gloire et te dire merci. Merci par rapport à ta grâce. Merci par rapport à ta faveur. Et la Bible déclare, Seigneur Dieu, que tout ce que vous feriez, que ça soit en acte, que ça soit en œuvre, la parole de Dieu nous indique de le faire au nom de Jésus. Nous voulons élever Jésus en ces lieux, lui qui est le maître des temps et des circonstances. Nous voulons l'élever pour la vie, nous voulons l'élever pour les années, nous voulons l'élever pour le bonheur, nous voulons l'élever pour la famille et tout ce qu'il a accordé à notre bien-aimé Mavo. L'honneur, la gloire puisse être accordée en ton nom Jésus. Bon anniversaire, notre bien-aimé Mavo, et nous acclamons notre Seigneur très fort. Que le Seigneur soit loué. Mais laissez ça frotter. La cellule d'Emboye est posée avec le souvenir qui va te faire le cela. Le meilleur passez dans la cité.
Mama na ngai ba yebi la boya ba ke ne ko dia Musino Musino opa mérité papa tu mérité papa il faut mbasi mérité ouais Oh,
ya biso ngana na ngafeti na epona sepela yo zali take yaya pona ngana benga ko take papa na biso quoi yango biso ye poto sepela elongo na esika na remercier tout le monde bato so bazana na esika na likambo oyo to kosala ma eza vena très important Nzambe abatela pe akokisa posa na moko na oyo nyonso na présence na moko na esika parce que ezali vena très important yango nde champagne na oyo aya quoi merci à toi merci à toi nous avons papa na ngako papa nous avons papa na biso merci merci mais moso ezebele ntango leki azoloba papa po bana liboso beleki mokolo ye moto akomaka papa eza toujours ba émotion ok faut vous mavo Ça va, Pona surprise ya lelo nalobi ke Nzambe apambola ye natala kuna Nzambe apambola ye abakisela ye lisusu oyo esili kozanga pona kosala 50 ans eza eloko akosakana te oyo asali 50 ans asepelaka lokola nga tala kaka Bye.
kasi wenze te mukarame ata bafingi tokota na wenze tovanata na beta umbeli ulamoke kokoyiselanga ya makasi teba Maria Rosa ekoboma donda na biso jusqu'au bout, Vital Kamene. Bato kati kila, bato pikoli maseke. Bato yema yo na kisale, yelu wana. Sabola vinanga, bito fene yo bo charme. Babi boli wena meria, double tranchant. Et dans la 2 saisons, boli we. Eta mafula, yo bo katama. Vamos
kozikisa bato bauti kosika okozala elenge na 50e.
você Papa Wemba. Amigo confirmé. Banana le mena no ko sebe. Ele só
Matete na ana posa na yo. Matete pour que ça série moko bata XXXX. Du Michel, on a besoin de binoa. Batavo di kondre leke nani tumabitia. Asana besoin na bino surtout awa oyo bayebite. Bakoma. Lubingila. Asana besoin de ça XXXX. Vetina Mateta, on a besoin d'un awa pour se laisser single. Malo Benan, est-ce que vous avez champagne au Pérouti? Malo Benan, pardon, champagne au Pérouti, ton soufflet bateau, vous êtes appelé bateau de l'homme, on a le bateau, tout le monde a la rapide. Ils sont sortis dans le bateau. D'abord, merci de la présence de tout le monde. Ezali pour 50 ans, il y a mon boss, ma voix. Oyo, il n'a pas commis en moteur. Alors, dans l'occasion, la champagne et le monde. Alors, merci.
soki natali bomoi na ngai utamatani ezali sengolo na yo nkolo nanga mokoti ngai na kati ya bokaboto sukolinga yo mpesinga ntina na miso susu bakolela ezali mpona koyeba na ngai te nzambe ezali mpona koteya na ngai te yesu kasi yo moko yo koninga osalinga ngolu nazala lelo na bomoye ezali mpona mayele na ngai te yawe ezali mpona kitoko na ngai te yesu asi yo moko yo poninga osalinga ngolu nazala lelo na bomoye soki ezalaki mpona mayele nde basavant baprofesseur so babelaka bango na kitoko nde bamiso tomonaka na televizio nde bakufaka te kasi ezali mpona ngolu oyo ozali basalaka biso ofuti eloko moko